Bana Congo to tell them about Mr. Banso token the covote. Zembo wana mikolo oyo ezali mpenza na talk awa na ngumba mokonzi ya Kinshasa na République démocratique du Congo mpona kolakisa na bana banso ya Congo démocratique te tokomi na ntango ya kokende koluka bato oyo bakoki bato baye babongi mpona kolobela biso kobanda na mutu ya mboka na président de la République na ngambe ya balobeli ya bana mboka na assemblée nationale pe na provinciale pe na biteni nyonso na kati ya Congo démocratique mboka na biso yango bokomona te masolo ya mikolo miye mapesameli mingi mpenza na bato baye bapesi kombo mpona koleka na molulu ya maponomi kati na Congo démocratique mboka na biso mboto na bino banso bozwili bakuya kolanda biso biso na nzela ya Canal Congo Télévision biso masolo ya polele polele biso batoye wana pona kokabula makanisi biso na bino na mayemakali bongo mboka na biso nta bonzenga eyezwami na motema ya Afrika République démocratique du Congo lelo esengezali ya biso ya koyamba mpona bino mama Marie-Josée Boussana azali candidate na députation provinciale na commune alimenté awa na ngomba mokonzi ya Kinshasa azali numéro 275 na compte ya mouvement de libération du Congo MLC ngomba ya prophète politique Jean-Pierre Bemba mama Marie-Josée Boussana azali moko ya bato ba bandimi kotele makoti ya libaya pona kolobela bana ya commune alimenté bana ya Kinshasa na kati ya assemblée provinciale ya ville ya Kinshasa mama Marie-Josée Boussana mbote mama mbote papa Flori merci mingi na ndenge obenginga na émission na yo polele polele bonio mama nzambe azo sunga toza koyika mpiko oza penza alaise toza alaise po tondimie ke na nzambe nde elongo ezali na nzambe wana ezali slogan ya mouvement de libération du Congo MLC na nzambe tokolonga wana eza okokuta yango nulle part ailleurs kaka na kati ya MLC lelo makambo mibale tokolonga mibale ya liboso bozali kolanda yango na ba réseaux sociaux bozali kolanda yango na bitando bike ba poste ya televizio na bino lolenge kani kombo ya prophète politique Jean-Pierre Bemba ezali kotangama mpe kolobama na mabe na makambo maye mutu na makolo eyebani te bato bakamati makambo babongoli yango bapesi yango sens mosusu mama Marie-Josée Boussana lokola moko ya bakadre ya MLC akomeka kozongisa pendule à l'heure mpona kosonga biso bana mboka kosonga batelespectateur toyeba bosolo bozali epai wapi pe ya mibale mama Marie-Josée Boussana lokola candidat na députation provinciale na communalimeté akomeka koyebisa biso mpona nina ndimi kotia libaya mbala oyo émission spéciale 30 minutes na mama Marie-Josée Boussana mama tokotila masolo campagne se bandi na ngambo ya MLC bozana kati union sacré biso de kalimini campagne mpona biso bana ya union sacré bana ya mouvement de libération du Congo ezoleka kitoko ezoleka kitoko parce que biso tozosala campagne elongo na nzambe ye moko bongo cortège ya armée céleste nde eza koakompagne biso bipai nyonso tozoleka bipai nyonso tozokota mpo toza mpe na discours na biso oyo tozodéfendre selon programme na biso na kati ya mouvement de libération du Congo bato baza kondima yango bato mpe bayebi nini tosali avant tokoma na campagne électorale ebele bayebi ke makambo oyo tozoloba eza baslogan ya campagne te eza baréalité parce que totiaki bafondement na yango bambula ebele koleka bongo bato bazondimela biso bato bazosepela na ndenge oyo biso tolobi mbala oyo biso mpe tozala tokende bango batindika biso mpo tozala molobeli na bango voilà tozala molobeli na bango bafondement etiamaki mibu ebele ndenge mama oti koloba me bobandi campagne na bino na baprovocation MLC surtout na nzela ya mokambi na bino Jean-Pierre Bemba akia kopelisa moto na ntango oyo bozalaki na posa naino ya kosala campagne na kimia mpo na nini matumoli de la part ya Jean-Pierre Bemba mama Marie-Josée Boussana. Merci mingi mpona motuna wana me nakoyebisa yo ke biso totumolaka te na mbala oyo botumoli te MLC atumolaka te MLC aprovokaka te mais ye nde azalaka victime ya baprovokation ya bamatumoli mpo bango nde babandi sikoyo kotumola biso
balingi biso peto banda ko bango mutu ba bande to bino bo banda ki bango ba repliquer biso to banda ki te po biso to tuna ikaka motuna makambu ebandi na Congo te makambu ebandi kuna na Zambie e payi batuna ki e payi baloba ke ke bakanga baye oyo bapesa ki passeport na moto songolo pakana yango biso likambango etambola ki biso te batokomi yango biso pete batoloba ki yango elobami na mikili misusu yango biso totuna ki motuna biso mokonzi na biso atuna ki motuna lobindeko yebisa biso bino bana Congo tango bokokutana na yebo meka kotuna ye makambo ya passeport wana toza koyoka ezana nundenge nini alimbole la biso ya zalimu wana Congo to ya zalaka moto ya epai mususu batuna ki mituna bongo soyi batuni motuna na kanisi papa Flori yebi lingala koleka ngai po musala yo sala kana emission ya polele polele na yo kako penzolo bakalingalo ya makasi wana obiso to benga kaya makanza donc ko yeba lingala ezali yonde oyebi yango tango mususu yanga esangani na ba makambo ya kisasa ba français ba minoko ebele bele me yo yebi kilingala soki batuni motuna elinko lobani soki batuni motuna ezo senge yanu bongo soki batuni yo motuna ekomi yo finga ekomi yo kritike ekomi est-ce que motuna yango ebomba ki makambe bele na kati te mama Marie Jose non bato bango kaka nde balimbo yela biso po biso totuni motuna tisi ko tozozwa biyanote tozozwa biyanote tozuka ka babandi ko tuka babandi ko finga babandi ko lobaloba balobio mokonzi na biso ya salaka rebellion e belection bango basepeli bakini soki mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo atele makati ya mipesa lokola mbeka pona kobundisa bayeba yaka kozwa Congo ekomaka lokola ya bango nde lelo yo bwe biso na bango tozobeta masolo ya election nde na kanisi makambo toko loba balkanisation nde bandaki na kisasa po bayaki na position ya kozwa biso peto mona ki bango ndenge nini baba mokonzi azalaka lero wana zaka na moye ya komouvoir te po bango bazwaki ba institution nyonso na maboko na bango bakonzaki meme basoda na biso babomaki bao bango bakokai koboma basala ki biso makambo elongo bana ki te yango mwana Congo alobaki te trop c'est trop ngai na mipesa mbeka po ete mboka na nga lobi ezala ndenge mususu bongo moto ya bongo oyo andimaki kotika confort ya libota na ye nani yango na mboka Congo na mboka Zaire po biso tobandi depuis Zaire toyebi mboka oyo eye kokoma Congo après awa boye et bandaki Congo avant après tokomi Zaire bambou lebele biso tokoli na Zaire wana Zaire, oui. Toyebi papa Jano Bemba azalaka nani na mboka oyo biso tozo kola babenga ye le patron des patrons asalaka na ministère nini asalaka na politique nini papa Jano Bemba azwaki mbongo na ye na mosala ya bilanga abokoli bana na ye atindi bango na bakelasi elongo bani o bato bazolo balelo bakoma ta kokoma te pe bakokoma kakuna ata mokolo mokote Jean-Pierre Bemba Gombo akena bakelasi ya solo solo epai ya tangi azwi mayelo ya solo solo pe asuma ki quand même ba fonction minene na mboka Congo vice-président de la République. Ce qui to koma ki na transition wana et sukuma batu et que to préparer ba élection. Ce qui ye akende kite po aluka aboto la mboka na biso na maboko abanguna nde lelo biso na bango tozo beta solo ya élection nde lelo to koma ba umbu ya bato ba yaka kozwa biso. Mais bango ba bosani ke après bango bazalaki de connivence na batu wana bazo bosana. Mais biso to bosani histoire te tozo yo kabango marwa et surtout biso ba mama na kanisi biso batu to eduka kapo balobi eduquer une femme c'est éduquer la nation tozo yebisa bango basosola makambu o bango bazolo bapo eza makambu moko bazolo bakaka po bazana bombo na monoko bazolo bakaka po bazana bombo te bazolo bapo mokambi na bino mokonzi na bino Jean-Pierre Bemba Felisi moto Nesika moto ngake pela te. Apeli si moto te atuni bango mituna. Atuni motuna soki batuni yo balobi yebisa miso papa. Poto yo kikuna o balingba kanga bato yo bapesa ki o passeport. Likambo ango yana o ndenge nini. Limbo ye la biso yo mwana Congo koma kina ba passeport mususu ndenge nini. Soki batuni motuna wana. Eke bana Congo ba mekako tuna yo poto yeba paske.
oyebi mboka Congo mboka na biso babundisi yango mingi pe tozo continuer ko bunda po na bozui onzamba pe si biso esengeli te na bana Congo ba po na mokonzi oyo ba yebi te koko na ye nani mama na ye nani tata na ye nani esika wana il faut biso bana Congo tozala très regardant quel que soit ba makambo na yo ba bozui na yo ba nini mais biso tozaka ka na mboka moko komo na ngo Congo. Les lots qui Congo est embrasé, les lots qui bapa ya baye, ba comme si biso ba umbu na bango. Biso to kosuka pi na mboka Congo papa Flori. Yo moko monaki na entrée ya Fidel ndenge to zala ki atako lobate. Po ba ya ki ba koma ki ba konzi. Ba botola ki biso ba ndako na biso ngayo yo. Na zala victime ya makambo wana. Po bato wana ba vandela ngai na ndako na ngai pendant 2 mois. Ba positionner ba soda ba traumatiser ba na kuna na limité pona makambu oyo kaka ya bapaya o ba ye ba ki masolo ya batute ba monika kanda ko baluli yango balobi mutu wana moto ya mobutu ba ye ba bimisa ba ebele ba bima na banda ko na bango o bato ba bebisa kino lelo banda ko nezo koka o kozonga na etana ngote bongo lelo soki biso toponi malamu te wanto soki na mapuni toponi kaka po ba pesi biso eloko bo to sosolite oyebite ke bana na biso moko to koleka mboke ko zinda lisusu makasi yango tozo yebisa bana Congo malamu to kende ko pona malamu to pona malamu numero 20 toyebi papa toyebi mama toyebi bakoko ngai kutu epa na bango baza ba voisin nga na commune limité donc toyebani malamu donc to pona moto yo biso to ebi malamu eza moto ete tozo tuna mituna pe biyano ezo ya te bakomi ko finga biso bakomi ko sosola biso pona motuna totuni ba pesa biso nde biyano poto yeba poto sosola po mboka na biso ebundisa mingi to lingi lisusu te to tia ba neti neti te to lingi to tia oyo to yebi ke eza ye wana iyo comme ça biso na biso toko yeba ko regle makamu na biso pe mboka na biso toko bundela yango po ete mabele oya bakoko na biso bapaya ba ye lisusu kokonza biso te po ete tozalaki victime na yango na entrée ya Fidel. Merci beaucoup maman Marie Joseph Boussa na candidat numéro 275 na commune limité na compte ya mouvement de libération du Congo MLC bazele sima ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yango yo ki alodi numéro 20. Mais et l'autre la lingaka ba mama za kanini mama ata za rikati na politique ba za kabatu ba lobaka makambu ya sembo ba lobaka makambu za lisono yango na ngina tuna mama Marie José Bonsang makambo oye peli moto na kati ya politique amboka na biso lelo kati na Jean-Pierre Bemba pe bande ko mosusu wana na bo sembo penza mama tango yokaki yango pona mbala ya liboso et pense que pense la moto mateke okunza beti abeti mabete. Parce que nga na sista ki na meeting wana ya mokonzi. Na yo kaki ndenge mokonzi ya lobaki. Babete la kinga lisolo te po na zala ki wana. Siko tango zio kaya zo loba. Yo loko la mama. Politiquement wana liza ki yango ndenge. Mwana kitake mokonzi abeti mabete. Abeta ki mabete parce que mituna ezala ki de partout. Na ba réseaux sociaux. Ba publia ki. Eza mokonzi te mouta koma ki mouta publia ki. Yende ali a facilite makamu. Ayebi si bana Congo tango bokomona yepo akoya awa botuna yena no motuna ayano la biso likambo ngo toyoki ezali ndenge nini donc ezali motuna ya pamba tunaki ezali kaka motuna ya pamba ya tunaki tango bango balobaka ke mokonzi na biso tango ye azako bunda pona kowela mboka Congo ke baliaki bato basala kini to benga ka batu wana bayaki kisasa ko temoigner ko kundula ndino yango yana kambya bayaka batu bayaka lokuta biso to wana culture wana ko tuta batu teto ko lia batu culture wana saka kana bango na batu na bango bango bazako accompagner biso to kana culture wana te me batu bayaka oyo batemoyaka bongo batu yango wana batu yango o bayaka batemoyaka batu yango pe mokonzi ya mboka soki ake epa na bango kuna bayebi kimia ya salaka kuna epa na bango boni bayambake malamu moto oyo balobi aliaka bato epa na bino atutaka bato na maboke epa na bino boni bayambake malamu kuna ntango ye akendeke kuna bayambake lokwa mokonzi bongo bato yango babosani mabe oyo asalelaki bango o wana eza kaka baennemi ya mboka baennemi ya mboka bitumba Jean-Pierre Bemba Gombo ebandi lelo te bato wana bazali kan ya baennemi
po ba fomenta makambo ebele bele po na mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo. Mais loko bango bazo bosa na ke Jean-Pierre Bemba Gombo azali moto nzambe asi aponayi. Donc moto moko te akoki kobundisa moto nzambe ye moko aponiye ye moko atie makoki na ye na kati na ye po tozali a moto na moto azana mabongisi ya nzambe na kati ya ba plan ya nzambe nzambe apesi moto na moto oyo ya ye likabo oyo ye asengele ya sala po na bato na ye po na mboka na ye po na ekolo na ye bongo Jean-Pierre Bemba Gombo azali porteur ya ba plan divin nzambe atia ba plan ba projet po na bolamu ya Congo na kati ya Jean-Pierre Bemba Gombo yango epesa ki ye makasi ya kolubola mboka na ye na maboko ya banguna o bayaka ko siéger biso awa po lelo to tanga ba négociation po lelo to tanga makambo ya élection po lelo to loba to sala na facilité ya koloba en tant que bana ya Congo po moto moko atelemaka bongo to bosana bolamu ya moto te to bosana pe te ke moto yango azali pe n'importe qui na Congo te parce que ba fonction ya suma ki eza ko pesa ye respect rien que vice-président ya République aza ko mérité respect aza ko mérité considération aza ko mérité respect oyo ekoki na rang na ye na niveau na ye ba oyo baza ko tuka ye lelo baza ko finga ye ba komi même pas eza la pone éducation eza la pone bozui ba komi même pas na cheville ya président national langayi oyo nga na bete la katolo Chairman Jean-Pierre Bemba Gombo. Bango moko ba miyebi. O bazolo bakaka miso ya bato. Bombo o batie bango na monoko. Baza ba frete na kate bale. Milliardaire abwa kimbongo. Bongo na bo welani ya misolo. Ndezo tinda bango ba loba du n'importe quoi. Me biso toyebi masolo ya Congo. Toyebi pato uti na Congo. Toyebi pato komi na Congo. Pe toza ko bunda po ete to tike la ko bana na biso. Bakoko na biso héritage malamu ezala héritage ya bajaleliste te o bayemba kapo batie bango ba bombo na munoko matondo mingi mama Marie José Bonsana candidate numéro 275 na commune limité na contre mouvement de libération du Congo MLC poto ce qui sa chapitre oyo na kanisi bomoni na ndila ya bibili likambo ya balia kabato batutaka batuna na biboka na kanisi bilile bandaki koleka na sima tango mama bandaki koloba au bande ko wana ya bamboka botangaka baza bazobate soki ya solo bakumu ya mouvement de libération du Congo MLC na bokambe mia Jean-Pierre Bemba baliaka bana na bango baliaka batatra ba mama na bango bakoki koyamba Bemba ndenge totukula na habilité et tuluku ya bato nyonso oyo baza bilema te bazali bato mitu ezali kosala en quelque sorte ezali ba pesi réponse na même azali koloba matezali makambo ya lokuta ba montage ya lokuta pamba te bilili yango wana Jean-Pierre Bemba kiti pe bandeko ba ye ba yambie kitoko pe na esengo pona kolakisa penza te mayemas maloba maka bo baliaka batutaka bato ba professeur musu ba koma mikanda ba livre blanc spécial makambo ya lokuta pona kobebisa lokumi ya prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo. Et tes amis, maman, vous allez candidate na la circonscription électorale, il y a limité. Maman Marie José Boussana, 275. Moutoune Ariboso. Et là, on est motivé qui yo, maman Marie José, vous allez candidate na la commune à limité. Ngai na vandi bambou lebele na commune ya limité na observa kamaye malekaka na commune na ngai yango mbaloyo na telemi lokola maman ya limité ngai na telemi na limité comme une mère parce que soki totangi mikanda ba biblia ba pasteur ba ko contredire ngate tango ba Deborah ba telemaki lokola ba mère na Israël ba kambuke bongo na yango nga na ye na commune ya limité comme mama ya limité pona me ma fardo ya bana ya limité na me ma mikumba ya bana limité na maye mazali na compétence ya pouvoir provincial nazo beta sete na komema mikumba ya limité
na komema maye ya commune ya limete oyo kaka esengeli ezali na compétence na makoki ya ko trouver ba solution na niveau ya pouvoir provincial nde yango ngai naza ko senga bana limete bopesanga confiance bopesanga confiance nga mama na bino bino nyoso mama na bino kombo na ye Marie José Bounsa na Lukeba oyo mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo atindi pona ko représenter commune ya limité na niveau ya assemblée provinciale numéro ezaka kamoko 275 bino moko boyebi mama azali nani mama azali moto ya kufa kana bana na ye mama moto yo abika kana bana na ye mama apesa kabomo inaye pona bolamu ya bana ba mama babima katongo tongo pona koluka matembele ya bana ata soki balobi bakulu na bana kwa mama abima ka pona libota na ye bozwi ya mama ezonga kana kati ya ndako yango na ebisi bana commune ya limité ngai en tant que mama na bino bopesa nga confiance bokozala desute parce que ndenge na tamboli na babaze nyoso ndenge boyoki ba projet na ngai oyo kolandisama na mabongisi ya mouvement de libération du Congo oyo ezalie ke biso totiaka moto au centre ya mabongisi na biso wana botaka moto au centre pendant bozui bokonjango te mais ni pa bozui bokoze est ce que moto akozala kaka au centre mama Marie José moto akozala moto akozala kaka au centre po ete tozwana nous tenga na koma na nous député te nazala na nous député te mais bana commune ya limité ba yebi modèle nini ngai na bunda ketumba ya autonomisation ya ba développement ya mabota na kati ya commune ya limité ba yike ba yeba ikotanga na kokomate na loi ba salle de classe na recruta ba enseignant po ba yekusa bango kotanga na kokoma ba yike balingai ko sala coupe couture ko sala esthétique ko sala informatique na tinda bango na centre nazo sala publicité a centre wana te me na kotanga po ba kende ko vérifier centre soleil levant auto signanga na ye partenariat po na bénédiction te kuna nde e pa inga na tinda ka bato po na kokende ko yeko la kotanga ko yeko la informatique ko yeko la esthétique ko yeko la coupe et couture ça kunyo sona kara bolingo ya limité nyo so wa intéressé na kati de mama Marie nyo so wana eza mostala nga na bandi depuis 2005 bandi ko préparer déjà terrain nazala ki candidate te nazali moto agent ya développement moto ma yela mona ka bosika mama Marie José oye ba ki ya tena 2006 ite 2011 me bata ngali na kokoma tikana bongisa terrain nga libela nasala ki pona bolingo ya bato po bakoki ko benga développement te soki moto ye moko akomi développé te tozo lo baba développement bo objectif a développement durable bako évaluer ango d'ici 2030 sikoyo biso mboka Congo na bozwi ebele na makambo ebele soki kaka pauvreté pe zali moko ya bitumba ya développement durable yango biso tozwa ki aspect wana ya pauvreté koma ko elage ba pauvreté kati ya mabota na kolakisaka bato misala oye ko permettre bango ba créer ba unité de production na bango soki moto aye ko li couleur to lakisie koma ko sala peinture lelo abandi na boîte moko lobe akoma na mibale lobe akobenga bana basali unité de production na libota misala biso to lakisi bato ndenge nini ya ko sala bakisi ya bangungi bakisi ya ko nettoyer ba créoline ba javel ba bacterol soki moto a s'approprier yango abandi ko sala yango aluki ba marché moto wana nzale kozana ndako na ye nzale kozana ndako te et puis toza ko accompagner ba activité ba projet communautaire to accompagner ba jeune na makambo ya assainissement to pesi bango ba intra ba brouette ba nini tozala ki candidate te bitumba na biso to bandi yango kaka na commune limité te to sali na ba mombele to sali na ba quartier après Bandalungwa le quartier Babengi Ango Tambalimbis Adula Makelele non après Bandalungwa quartier wana ya pont ya Bandalungwa Makelele non quel quartier ah Dudu Montiri Sungabi ce gros quartier ni wana boye Ngiringiri te na pont entre ma campagne na Bandalungwa quartier Kaluka Kaluka voilà Kaluka ouais donc
to sali pe ba makambu kuna to sa candidat kuna te to sa pe candidat na ki sen sote to sa candidat biso to sali pe ne ya ba webe ke ba candidat ba kaukakate keso ka moko réponse du plus de 8 minutes ba candidat ba kaukakate na ba mama oyo alors question ami balé mama Marie José li mette oyo ba tindi yo na MLC et ça le coup la maille ya océan ya blague te tant que ce Jean-Pierre Bemba a décidé que non, Marie-José Boussa n'a qu'un de la commune à l'imité pour représenter MLC. Est-ce que Banga a quitté? Au moment où quitté, que l'équipe de n'a qu'au Zinda, n'a qu'au Zara Makotia ou Bimate, maman Marie-José. N'a Banga a quitté pour Nakanissi, Mokonzi Nanga a ébi ma compétence Nanga. Mokonzi Nanga a fait Nga confiance, a ébi que Elongo na maman Marie-José Tokolonga. Donc na kei kuna te pona yeko la commune ango ezakandengini ezakandengini. Ngayi na yebi commune alimete pona vandi na commune alimete bambula ebele ebele. Oye bi ke ba baleine bazan alimete. Na yebi ba baleine bazali. Na ba requin. Na ba requin na yebi me toza ko faire confiance na bana ya commune ya limete. Na yebi si bango mbaloyo mama na bino numéro moko kaka 200 75. Ba baleine bazala na bino depuis 2006 bozala na bango ba requin bozala na bango bino moko bomona yango mbalo na lobi mama atelemi mama na bino mama Marie José Boussa na Lukeba mama o bino moko boyebi po na lemba kabino te bo pesanga confiance numéro moko 275 bozuya mama zonga kananda ko epa bana na ye. Mama kufa kana bana na ye. Mama la mukaka na bana na ye. Mama ne mutabomba kabana na ye. Ce n'est pas pour rien. Mwana mboka, le président national chairman, le vice-premier ministre et la défense nationale, a fait nga confiance à tindi ngayi. Po a yebi nini, oyo ngayi na bino tokoki kosala na commune alimete, selon projet de société et à mouvement de libération du Congo pour toi accompagner moi na mboka Fatshi Béton na mandat na ye oyo yami balé pour être bilembo etikala très bien maman faire la confiance numéro moko kaka 275 numéro talé moko 275 na commune de Mété maman Marie José Boussa na Lukemba ou azali wana na compte mouvement de libération du Congo. Batindio na MLC, c'est vrai. La commune a limité et tout yebi yango. Mais tant que bandi ko kita la commune a limité, ba fandi a limité. Bazana Mumbele, bazana Mososo, bazana Kingabwa, bazana Ndanu, bazana na wapi. Pakajuma. Na Pakajuma, bipala bipala. Bazo yambayon denge nini. Kitoko makasi. Awa kutu, soki ki ba landinga, okomona ndenge ba kobina, kuna nye ba obeta maboko bangongo. Ba yebi. Que bazana maman bana limete penza ba adopté nga comme maman na bango ba yebi ba tondisa mine sengo soki nga na kiti bango moko bazozela nga yatandeke na vandi ya boye ya moto ba démission na yo ba téléphone donc na sina kiti me bazolinga ka na zonga na sina leki me balinga na zonga po ba yebi ke maman espoir eza possible. La maman Marie-José, l'espoir est possible. Et ça, slogan, te, ezali makambo ya lokuta te, ba mona ki ba réalité, pe ba komona ba réalité, pe toko koba na ba réalité wana, po yangonde, ezali mabongisi na biso na kati ya mouvement de libération du Congo, po tala bolamu ya bato, po accompagner bato, po sala e ke bato ba koma développer. Pour toi, il va développer ma quartier, tu développer ma commune, Pembo Kapongo, Oyeba, Ozala, Bokadini. Bakoponayo, Ezali Bosenga, Maman Marie José, Naba Kambia MLC, Mena Katia Maman Marie José. Quand vous êtes au Kende, l'homme va vous conseiller, pas y'a banni à l'imité, n'a pas de mal, il ne peut pas pécher au Bokonzi. Bokonzon, c'est la Bangonine. Nini yoko sala yoko tika lokola ekaniseli pa ya bana ya komina limete ke babosa na Marie José Boussa nate bana limete ndenge na uti koloba papa Flori misala na ngai emonana na komune emonana meme soki
na lobite ke mabota nyonso na pesa yango solution mais misala to bandaka la emonana ba yebi ndenge ni inga na lingaka bango ndenge ni ningai yezana babisika mususu na matakati ba moto pona okome pa bango bazali ba yebi yango ba yebi bolingo na ngai pona bango bana limité ba yebi ke nga na lobaka commune limité eza village na ngai po na vandi kuna na boti bana ngamoko na commune ajo na commune ngo na commune ya limité donc ce qui va voter ngai nga na zana bango elongo biso na bango nde tokotala tokobandela wapi toko continuer wapi po ete baposa na bango ndenga na komema yango na niveau ya assemblée provinciale ya limité selon ma compétence ya gouvernement provincial nde makambu na bango nga na ko inventer makambu te nga na kozala molobeli na bango biso na bango tokobongisa nini oyo tosengeli kobanda na yango po tokoba na yango po tokende kosukisa na yango na oyo etali makambu na kati ya assemblée provinciale na gouvernement provincial nga na koporte yango français te mpe ezangi nga na lopoto tokoloba badiscussion tokotenir tozosentir déjà po koloba na kati ya bato eza domaine na nga mpo naza molakisi natangisaka na université libre de Kinshasa donc koloba mpo na ngai nakobanga te nakomema mikumba na bango kuna na kati ya assemblée provinciale mpe nakodefendre bango mpe nakozongaka epai na bango korentre bango compte pe makambo nga na bango tosito banda tokokoba na yango ba formation tokokoba ba makambo ya assainissement tokokoba tokokoba na yango davantage po ete commune ya limité ezala commune oyo référence na kati ya ville province de Kinshasa bana ya commune ya limité basepelaka ya solo bazwaki mama mbala o na assemblée provinciale. Merci, merci beaucoup maman Marie José Boussana, candidate numéro 275 na commune ya limité. Moi, na ya solo penza ya mouvement de libération du Congo et longona Jean-Pierre Bemba Gombo singaya paki bwalo emission commune suka caméra na bisi yango na liboso na yo bana ya commune alimete bazale kotala yo na limete résidentiel industriel mumbele kingabwa mososo ndanu mamanjenze mzadi paka juma kawele olala kuna nyoso bazula ndayo message ya kukabona bango yesi bango nini na ebisi bino bana ya commune ya limité bino ba oyo bondimi po yambanga ilokola mama na bino mama na bino moko kaka po na commune ya limité mama Marie José Bounsa na Lukeba numéro 275 boko samate bobungate po lobi toloba te ndenge mwana mboka Jean-Pierre Bemba alobaka si je savais donc bobeta te ke soki toyebaki sikoyo boyebi tolobi espoir eza possible na mouvement de libération du Congo na numéro 275 avec Dieu nous vaincrons na présidentiel toza na candidat na biso moko kaka mi balete kaka moko oyo misala na ye emonani malgré bandaki yango na retard po babundisaki ye balingaki kaka echoue me nzambe azali nzambe kaka bopona numero mosusu te numero oyo toza kolobela bino tozobetela sete numero 20 nde tokotambola elongo po ete toyeba kozongela kabino koyebisa kabino tango nyonso evolution ya makambu oyo bino bopesi biso tomema pe toyela bino ba solution na oyo ekosenga biyano po biso tozali batu te oyo batunaka mituna olie toyanola tobandi kofinga te biso tokofinga bino te biso na mouvement de libération du Congo soki batuni biso mituna biso tomemaka biyano donc biso tokoya na biyano na mituna na bino bo faire biso confiance bo faire mouvement de libération du Congo confiance wana bolingaka mokambi na biso Jean-Pierre Bemba Gombo bino moko bobenga ye igwe
Vous feriez confiance, Mbalo Yatinde Libino, maman, maman Marie-José Bounsana Lunkeba, 275, P. Elongona, président Fachi Beton, moi, n'ai limité encore, Namoni Elonga, Eza Total. Merci. Maton Domingi, maman Marie-José Bounsana, candidate numéro 275, la commune Limité, moi, n'ai MLC, moi, n'ai Jean-Pierre Bemba. Bandeko babolingo tokomi na suka pona masori ya mokolo mwalelo lilo bangana kopesa bino bana mboka ezali nini bakongole bakongo baluba baswahili bangala bref bakongole tokomi na tango ya maponami. Tokome na tango ya kuluka nani, toko pesa makoki ya kukamba mboka na biso. Na lingi kulobeloko moko awa, mboka na biso to sambe laka mingi. Na esengeli to yeba, nzambe oyo to sambe laka, na bilaka na ye aluba. Lisumu pe lakili ya mabe munene, ekitaka na kati ya mboka, soki bafandi ya mboka wana, bakamati bokonzi ya mboka na bango bapesi yango na mopaya wane zali elakeli ya mabe ezali malediction ya mabe po na mboka bokamata bokonzi ya mboka bopesi yango na mopaya yango tokoyoka soni te tokogumba pe lolemu te tokosembola lolemu tokoloba yango polele na maponomi oyo fungola miso miso ezala ga pesa bokonzi na mwana mboka Paul Babel ngwa na mboka na biso une fois pour toutes. Tokomi na suka émission de la crise spéciale tuambaki maman Marie José Bounsana candidate numéro 275 na limité na compte ya mouvement de libération du Congo MLC totandi maman boton du penza na denga ndimaki collection ngonga na awa pona kopesa ba réponse na mituno na biso totandi botondi botondi na doudou montiri na monga fula Bobo Sanakate, Doudou Montiri. 825. Doudou Montiri, na conseiller communal na Mongafula. Bobo Sanakate, Georges Libenge Babouli, na Massina. Conseiller communal na Massina, à 767. Georges Libenge na Massina. Malé Kouyin Damabe. Bobo Nabanamboka. Bopo na bana mboka mama salobi hein boko pona numéro 275 et puis 20 ah et monsieur Sili pito atunga merci na yo alenka bongo mogu merci na bino banso masire Sili botika malamu tokoko ba masomo susu obeta makambeta limboka wana so so ne kuzalate eh makamba kongo tokoba penda polele polele mbesa bokontinamo na mboka et monsieur Sili botika malamu